Mbote bana ya mboka bana ya Congo Jije Kanyuza wana za RTV ndenge tozali koleka. Mboka ezali kokende na bosolo to bosolo te. Ndele lote yoko solola awa parce que le 31 décembre 2017 comme date oyo bana ya mboka bazelaki na mbule lekaki. Suka ya mboka ya mbula nyoso bolimbisi ekoma likambo pona bana ya Congo. Bakoyeba te soki bakolamuka ndenge nini. Lelo na émission na biso oyo tozali na yango l'église catholique contre le pouvoir de Kinshasa toko solola ndenge nini bana mboka bakolengama pona mokolo na lobby oyo appelle salami na ba laïque église catholique na bana ya Congo nyonso pona sikola mboka na yango na poko ya lelo tozali awa na ba invité na biso misatu na baza ezali lokumu pe esengo kozala na bango pona makambo ya mboka. Na mosika kuna na loboko ya mwasi tozali na pasteur du peuple pasteur Chabani Soni oyo bomesana na ye pasteur mbote na biso. Mbote ndeko na ngai Jean-Guy mbote mingi na bakongole bisika nyonso bazwami nzambe azwa lukumu. Matondo mingi. Alors na kati mwa mokepe meni ya pasteur du peuple tozali na mpaka oma wa kalendwa oyo tozali na elosa kompaka. Mabene oyo ya bandi. Bana mboka bana mboka ezali esengo ya mingi kozongela biso lisusu na esika oyo tomesani me mokolo ya lelo ezali mokolo ya koyika mpiko mpo biso bakongole tozalaka soki tokei na likambo namoni ekendeke na suka te me tozolinga sikoyo toyebisa bato ndeni bakoki koyika mpiko ya solo matondo mingi. Alors awa tozali na ndeko esale bokanga ale losako ndeko Jean-Guy bana mboka na pesi na bana mboka nyonso mbote esika nyonso bazali kozala biso et puis na sengi kaka ndenge na lobaka kaka tofungola matoi biso nyonso tokabola toyoka et puis tobeta masolo pona mokolo ya lobi oyo ezali esika bomoi na biso ya mboka na biso pe kosejoue ya solo na losako ya lelo balobi pona kokanga mpambu to kokanga lion ndenge tolobaka ou bien koyi ou bien nini basalaka nini batumbaka zamba pona kobimisa ye pona ndeko babeta tolotolo c'est que zamba ya Congo ebandi kozika zamba ya Congo ebandi koningana matite ebandi koningana soki yo ozalaki wana pona kozela kobenda manioko to kobenda nguba to masango ya bato omoni moto ebandi kopela bandeke bakomi kopumbwa omoni banyoko bakomi kokima yo kotikala wana te pe banambango wana ezali pona biso na ndenge Congo eza kokende. Alors na lombango mingi tokende pa ya pasteur du peuple. Pasteur du peuple, le 31 décembre 2017, yango tokokoma lobby. Appel o salami, raison d'être nango ezali nini pona to bandana o appel o ba laïque na ba congolais nyonso na mokolo na lelo. Merci mingi ndeko Jean-Guy na motuna utuni. Ya solo penza mokili mobimba bisika nyonso congolais azwami. Et yebani était lobby le 31 décembre 2017 de souka penal makamunyoso. Mais alors, ce qui totali ba différents communiqués n'engele kaki, ba to lobby to sala marche, banan ba lobby ango ba mupe ya catholique. Ba lobby il faut marche. Mais place wana to kende pesa musika te pona koloba, c'est l'essentiel de batu balandaka. Poete communiquer mususu okomona eza pesa clarté tant balobi que tozo marché pona rapport plutôt nini on appelle ça comment il y a le 31 décembre l'année passée accord justement ngana lobi te eza na tina te ko marché pona accord wana parce que d'abord eza caduc eza qui déjà caduc deuxièmement constitution ezolanda mate accord wana ekufaki tango bato bazalaki kuna pa ba mupe ba se déplacer ki ba kei na palais du peuple pona ko signer ba biloko wana na bato oyo ba esengela kite eloko wana esi ekufaki déjà pona ngai marche ezali malamu esengeli bato nyonso babima libanda pe ma mitindo epesama mais solution na suka ezali nini kanambe azala lisusu na bokonzi te. Cela veut dire que
Congolais nyonso il fallait attirer na motema na epe na mutuna ele lo que suka ya kanambe ezalelo ngai na somona ngondenge wana na kobakisa sima soki tout le monde na mutuna no o vandi mingi na ba mimpo ya catholique na ba ndimi na bango mais yo ozali mosali na nzambe ozali moko ya ba nani ya église de réveil rôle na ba église de réveil participation na bango ezali ni pas to mona ki to yoki pe kuna na mboka oyo apesaki pe bokonzi Ngoi Mulunda pasteur Ngoi Mulunda il atambolaki mais église de réveil na mokolo na lelo bazali wapi baza koloba nini bazali kosala nini ezali mbela na kobwaka epai ya église de réveil nyonso bapasteur nyonso oyo bazalaka na bato ebele nsima na bango oyo bino bobengaka les grands pasteurs moye totanga baliste na bango ezali te me nakanisi rôle na bango na ngonga oyo ezali kaka rôle oyo bapasteur ya bible basala soki tobandi na moïse ezalaki koluka bomoi mpe bien-être ya peuple ya nzambe kuna na Egypte soki totangi na bible tokomona effort nini moïse asalaki na Aaron ndeko na ye na Josué soki totali même na mutu lokola baza ebele Mardoché c'était un homme de Dieu c'était un serviteur de Dieu qu'est-ce qu'il avait fait pour le peuple d'Israël tant que vous na situation ya mabe ndenge wana soki totali même na Babylone toyebi ndenge nini bana ya nzambe bazwaki elonga sima ya mosali na nzambe cela veut dire que basali na nzambe oyo eza penza jour J na biso soki yo mosali na nzambe olobi eloko te oza suspect soki yo mosali na nzambe obandi ba verset moko bosala kango nyoka o bokonzi nyonso uti na nzambe oza suspect esengeli ba pasteur na Kinshasa bazala na ligne ya liboso batu nyonso balanda bango po ete le lobby le suka ya makambo nyonso kati na minyoko oyo tozwi pendant 20 ans maintenant nakosukela nanu wana matondo mingi mpaka Omar yo ozali moko ya bato oyo bazalaka vraiment très strict na makambo ezoleka na mboka lokola bandeko oyo pardon balobi marche pacifique kolongola bokonzi est-ce que tokolongola bokonzi na marche pacifique ndenge pasteur du peuple alobi ke kaka kokende pour marcher pour na bakor ou bien ezali kokende tina suka mpaka audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya solo tokumisa nzambe po makambo nyonso tubandaka na ye nzambe me na bonzambe yango na ndenge ozotuna wana bato ya nzambe oyo bakendeki na bato na bango pe babimi nzela exemple nga nazwaka ezalaka Khomeini nga bakendeki na nga mosika Imam Khomeini azwaki bato na ye batonda Tehran mokonzi akimi ye moko ata lisase beta mate moto na nzambe otozoyoka bato na nzambe banda na France ti ko conscientiser tiki mukolo akita alobaka ke alobi pena balobi mukolo ngana okita na Tehran ye mutu wana ifata mbo mukolo akita ya abima Tehran avant même Imam Khomeini akoma na Tehran donc soki tozotia makambo na ndenge ya liseki en tout cas ezama wa mingi kotambola eza malamu po bato mingi bakomprenaki te ne na lobaki biso lokola ngai naza na groupe ya bato oyo balingaka te bato batambola pamba yango na lobaki ke biso toa bato kotambola il faut bayi biso tozali soki bato batamboli il faut bazala na bato oyo bazali na sima pona ko baki bango banani bazana ti na sima il faut bazana bato oyo bakosala compétition na bato bakoya po babikisa bato wana nzela na bango donc tina nga na lobaki ke biso tozali bato ya kotambola te parce que tozali bato nde tozobunda bato na bibende bakotia bato na bango na nzela batambola mais yo soki okwani na mutu moko wana siko esika makambo ekochange kotambola ekoma eloko mosusu nde eloko nga na lobaki mais comme bato baza na makanisi mikuse bazoyeba te nde bakoloba nde mosusu kotambola eza malamu mais ntango bokotambola bokobima boni na nzela likambo ya nombre pe elobi mingi bokobima boni po soki bobimi mingi soki bato wana babandi kulu na bino bandi parce nombre ekobima ekopermettre bango te basoki pe na makambo donc bozwi mboka yango nalobaki ke meme ke bato babimi na nzela
il faut tozala na bato oyo bazali sur place bazotala sikoyo etamboleli ya bato na bango po soki bokamatani na bango bango bakamatani na bino wana sikoyo nde esika tokokomona bouleversement ya makasi makambo tozoloba nayebi bakangi ba internet mais effort tokosala ezali ke kozwa batelefone na biso kobenga bato na mboka lelo na butu ti na ntongo bino ndenge bozali wana ifo bokende église bino bozali wana boifulu na ntongo bokende église po toyeba ma église yango soki mpe bake kotelemela bango je dis fort soki batindi bato moko batelema na église yango bobima susu eloko nazokamwa mingi alors il fait ezala na tactique moko ke bato bakei bayeba ndenge nini bakosalela puisque bango baza kuna bayebi mosala yango ndenge ekozala bainstitution ya minene wana lokola la voix du Congo banini nayebi ke bakotoni mais il faut bolanda bango mpo soki bokwea eloko wana ekomi na maboko na bino esika histoire esika donc eza babiloko ebele oyo bato bakoki kotia yango na pratique kuna mais eloko nga nazolinga mingi ezali nayebisaki oke kotambola ebanda te kaka wana banda maluku ti na matadi mayo wana ezali mama na kotambola so bato babimi ndenge wana ata yo moko shara yango ekosali mais sikoyo bakotambola kaka lobi to il faut bacontinue non kasi nazoyebisa yo te donc nde kotambola wana ezali tahrir square baluka oyo ya bango tahrir na tahrir wana nde esika bati bakafe banini tokende ndenge wana parce que zalaka na masasi ezala ebele mpo oboma mpenza mokili mobimba soki continue du jour au jour nakaisi changement ekoki kozala changement bakongole balukaka eza biso moko na bato na biso ndenge nini baza kopesa mitindo na bato mpo soki bato babimi ondimike babimi lelo motu moko azongi te bavandi kaka bamosusu bazokende bamosusu bazoya bamosusu bazokende est ce que makambo oyo tozomona lelo na kongo ekozala ndenge oyo ubie makambo ekochange donc eloko tozoluka yango matana mingi mpaka nde tokomi epai ndeko Alain esale bokanga ndeko Alain balobi ezali normalement libération ya mboka bainstitution ndenge pasteur du peuple alobi ezali respecté te barespectaka yango te donc bakor wana ekoma ekaduc na ngonga oyo sikoyo soki toremarke bien vide moko ekozala parce que normalement tozati le 31 minuit le 31 minuit soki mokonzi amonani te peuple a ju pouvoir qu'est-ce que les Congolais bakoki kosala ndenge ni bakoki s'organiser et puis pouvoir kosala mandenge ni bon je pense que merci na opesa maloba bato bazwi initiative ya koinitie mouvement oyo donc nazosala bango confiance parce que nandimi te ke bazali bato moko mitu esalaka te so toyoki ke église catholique aza liboso na société civile bateau baza composé société civile et d'abord église catholique sous l'égide ya yemoko représentant église catholique na Congo, le Vatican na Congo, monseigneur cardinal Mosengo, qui est une tête bien pensante. Donc sûrement va ériger ma stratégie. Donc azan la carte ma stratégie. Puis surtout dans la société civile, il y a au moins quelques professeurs bazawana oyo bazali ko encadrer bazan la carte ma solo oyo. Donc pour dire que tout peut savoir en confiance que ma tête pensante et zawana bateau bazali baza du moins éclairé. Parce que c'est ça qui nous amène même dans Otobengaka. Réussite et l'eau sur la leadership faut ezala. Leadership moins conséquent. Leadership moins responsable. Leadership moins oyo ezali koyeba eloko ezo sala. Na kata leadership wana bato na uti kotanga na bakombo na bango baza bato mo baza supposé bazala bazana sens ya ils doivent être présents et si la situation est au salema va analyser la situation va faire la critique à la situation et va éclairer la situation. Ça c'est le rôle normalement simple oyo leadership et un leadership encore une fois conséquent. Ce leadership on est conséquent donc on est supposé et quand on a la définition la route comme ça la sikoyo. Maintenant na mutuna nengo tunaki Congo ba institution Congo ezaka na ngote pona nga mais tozali na parlement tozana wana ezaka ka ba kombo kaka ndenge to yebi kezali mais est ezali ba institution au service ya pays
eza ba institution comment nango déjà pénétré depuis kala soki lelo ekwei à partir ya mouvement ya lobby soki lelo ekwei et eza eloko moko nga mpo na nga personnellement na kokambo na ngai te et puis naza kosatana ndeke na moment eza supposé fo ekweya parce que ezali kutu raison ya bamarche ya lobby parce que bainstitution eza nini esika parlement yali esika sénat ezali basymbole ya république esika pouvoir ezala présidence ya république banini primature nyonso wana ça fait partie ya bainstitution ya mboka donc biso raison ya makambo ekosalema lobby eyali ke bainstitution basymbole ya mboka il faut d'abord juste nazonga ndenge mpaka lobby na ndenge du peuple pa lobaki avant ezali ke il faut qu'on s'attaque na basymbole ya mboka donc bakende kooccupe yango na kooccupe na même kopanza yango mpona nga vraiment fo kopanza yango kobuka bamiro wana soki bato mosusu bakolobaki o bokoko s'en prendre ce sont bien deni à l'état kokotikala mpona le Congo a toujours de l'argent akozala na mbongo akoluka mbongo mpona a reconstruire babiloko parce que babiloko mosusu ekomaka mpe babiloko mosusu ekomi tellement démoniaque que bozomona ke soki etikali wana eza koincarne baforce moko ya mabe parce que na osuka wana na lombango kobima ya lobby quand nde mpaka lobby ezalaka te ya kobima ya oyo nga nabengaka ya temps partiel tobimi sikoyo tozongi na biso promenade de santé parce que problème c'est quoi bato mosusu bakoloba yo ozoloba ndenge wana yo oza kuna sur place te non biso tout tokozala esika moko te les choses ont fait que nga naza libanda bamosusu baza na kati libération esalemaka toujours de l'extérieur na sens nini il faut bato babanda koyekola kocomprendre eloko oyo bamouvement ya infiltration baorganisation ya mouvement nyonso esika mathéâtre des opérations ezali na ka ya Congo eza na kati ya mboka mpona réussite yango esalema ezala kaka partir ya libanda soki libanda ezali bien donc connexion yali entre libanda na bato ya kati réussite ya résistance ya France esimbaka ndenge nini c'est pas les Français de l'intérieur oui bato français de l'intérieur bakombataki baallemand qui occupait le terrain mais bastratégie ezalaki libanda à partir ya badegol balaki awa na bato mosusu balaki awa même Jean Moulin qui oyo aorganisaki résistance na kati ya France mobimba azalaki kozwaka masuwa babwatu butu azokatisa na manche azwa kutana na degol butu soki bayebaki ke libanda ezalaka na importance te pourquoi Jean Moulin boke l'internet bandeko bobeta kombo ya Jean Moulin bomona moto aorganiza résistance intérieure ya kati ya France yaki Jean Moulin azalaki koyaka butu na masuwa ayosolo na degol et puis azozonga lisusu donc ozomona ke tolongwa na eloko tolobaka ke oh non il faut boya bino sur place alors nayebi te soki toyebaka eloko tolobaka ou bien tolobaka ngo kaka mpona basentiment soki toyebi te tomekana koyekolaka mpe totanga de gauche à droite alors pour dire que toza susu na moment ya kopolémike te fallait-il eloko alobi esalema to esalema te non eloko moi j'ai retenu namonaka epa bamindele bango basalaka awa même ntango babritannique batambolaki mpo balobaki toboyi Tony Blair a engagé mboka na biso na guerre ya Golfe. Malgré que les Britanniques baboyaki, mais Tony Blair a engagé contre volonté na ye, mais souka même là quand les Britanniques bazalaki contre position ya Tony Blair, mais na moment on a ba soldats britanniques bazana na front. Intérêt national bango nyonso basare contre na ba douleur nyonso baséraliaki na sima. Donc même ceux qui n'ont pas d'accord ou n'ont pas d'accord, le mouvement à lobby déjà, ceux qui c'est côté est comme enclenché, donc ils sont tout soutenir yango pourvu. En soukawana pourvu que sincérité zala na batu oyo ba initier mouvement. D'accord, tous gain cause na yango. Voilà. Du peuple. Yo za mosa na nzambe na tuna moko. Na histoire ndenge toyokaka balobaka bana Israël na ngunga il fallait bakende ba salaki losambo butu ba salaki nini. Congo bana des jours babeti bangonga butu babeti banzungu butu pona ko lamusa molimo ya bana ya mboka toyoka na histoire wana ke avant bana Israël bakende basalaki nini bayoka ki babot basabo elelaki soko ko limbola biso likamona est-ce que lokola bino d'abord basali na nzambo bozo kamba biso bobeleli biso est-ce que basabo wana pe ya losambo ekosala mpona RDC na mokolo na lobi merci mingi mpona motuna lisusu oyebi moto azalaka na façon oyo akomprenaka même bible yango biso basambeli ya yesu ezalaki na ngonga moko Josué oyo aremplaçaki Moïse ntango Moïse akufaki nzambe ayebisi Josué a continué komema peuple ya Israël tina mboka na elaka bisika moko boye kati na bitumba nzambe ayebisi Josué tellement na mabolongo parce que
abande osala banda tongo ti butu po kwa nyonso na mabolongo nzambe alobi te eza ndenge wana te ntango ya losambo ezali ntango ya action mpe ezali eza na mutu asalaki mabe kati na bino yango wana bozolonga su bitumba te bokende bozwa mutu wana soki bomettre hors d'état de nuire bokolonga bitumba et justement basalaki yango ntango bakutanaki na kolabo wana andimi ke ye mutu azotinda Israel elonga te mpo na nini mpo na or mpo na bilamba mpe mbongo ya bato oyo azwaki mpe atiaki na se soki ya mbetu na ye. Cela veut dire que lelo oyo tosambeli mingi et comme siko tango ya action etikali quelques heures seulement yo oyo kotikala na ndako motuna otikali na ndako mpo na nini po pasteur na yo nde ayebisaki yo ndenge wana est-ce que vi na yo congolais ndenge ozali wana ekokani na ba pasteur wana ekozala malamu mingi toyeba kuna na Kisasa boyebisa biso tomonaki pasteur tel toyokaki pasteur tel koyebisa biso boye liste wana tokotia yango pembeni ba o mususu wana tokosila na bango ndeko na ngai eza sur tango ya blague te soki un jour soki 2 jours soki tango nini oyo kanambe akoloba na tikeli bino mboka na bino na kei wana nde tokoloba ke esili ya solo penza ba acte lokola ya lobby elongolaka batu na présidence elongolaka batu na pouvoir ya mboka soki bino bosali eloko oyo bandeko na ngai mibale batu koloba awa cela veut dire un nombre il faut la batu ebele nous sommes à peu près 8 millions na Kisasa wana soki na 8 millions wana il y a 3 millions 4 millions de personnes ba keli banda et puis bango problème te kanambe akende wana nde tokomona ke ya solo penza musala esalemi parce que biso pe na libanda mboka tokofanda pete va arriver un moment où il faut totinda tokotinda pe et kokoma pe mais bino bon ça l'effort parce que oh nyonso c'est parce que quelque part bolobaka oh tokosala ndenge nini tosambela kaka te tango ya losambo esielekaki tango oyo sikoyo eza action prépare-toi yoka consigne bakopesa zala présent kuna voilà ndenge nakoyebisa sikoyo consigne yango ndenge tozwa komona jusque là epesami clairement te pasteur balobi bakopesa yango na tongo na bakobima na église bakoya mpe bakobima na église bakobima na badirective nyonso na barecommandation est ce que ezali méthode moko ya malamu est ce que ezali mpona kokima infiltration soki lokola bayebi yango ndenge mpakomara alobi bakoya kosala nini bakoya koassiéger bango est ce que marche yango ekokende liboso omona ntango ifo tozala lokola mai soki okangi yango na kati ya sachet moyebima ezali te sala erreur tobolaka tru moko pembeni kuna mai nyonso esopani eza stratégie oyo bango basali parce que plusieurs fois omoni makambo oyo nayebi te esengeli vraiment lobby ezala suka makambo nyonso je me souviens na stade de martyr papa na biso oyo autaki kotika biso Tshisekedi mais ti ekomaki na bato baza koyebisa biso baza koyebisa ye Tunisie oyebi ke jour wana soki alobaka kaka tosilisana na bato oyo lelo oyo en tout cas il y avait plus de 120 000 personnes à la stade de martyr tout ça donc tu raté tango ebele tango ya nani ya liwa ya Marie Misamu tango ya liwa ya Alain Moloto tango ya liwa ya nyonso wana mais c'était des moments propices pour la c'était le moment hein d'accord maintenant mingi du peuple Mpakoma église catholique lobby nombre Église catholique est majoritaire en RDC, un peu partout. Balobi, même dans Kati Babanda, qu'on se préparait déjà des mois et des mois, Babanda, qu'on kende. De toutes les façons, tout le monde qui bitumbo et zalaki entre Église catholique na pouvoir bazo boma, catholique, prêtre bazo boma ndimina bango et même civil. Mais là on a une tuna. Au lobby, moyen. Mais ceux qui Église catholique avec les moyens qu'ils ont. Avec la force et la mobilisation étant majoritaire, nombre de gens ceux qui sont un peu partout dans toutes les provinces de Kinshasa, est-ce que logistique, déjà, est-ce que le peuple congolais a la logistique à partir de la paroisse à Kinshasa, dans la province de Toyebi? Maintenant, au moni, makambo nyonso ezoleka na mboka na biso na sina je crois hier na ebisaki na lobby soki makambo oyo tokosala lobby ezali makambo ya bosolo soki bato wana bavandaki bongo ava balanse likambo balobi ke c'est fini
intention wana bazwelaki ne sika bavandaki wana mwango wana balansaki na ndenge bamoneli makambo ngo na mboka soki euti pena au fond ya mitema na bango alobi makambo ekosila mais soki ezali ke nalobaki bien soki ezali ke basali ndenge wana mpona fin na bango moko wana nde sika okomona makambo wana ke meme kobimisa bato ekozala mais soki eza na motema moko balobaki ke ifo tosilana na gouvernement oyo bato bakobima ndenge ya kosakana te soki ezali mpena ya solo réel bafe moko réel ke biso ndenge tozali boye tolembi mpasi oyo tobimisa bato na nzela epuis basango balobaki yango na ndenge ya bosolo lobi na ntongo makambo ekosila mais soki ezali mpona bafe na bango moko ke tosala boye mpona boye mpo to achieve boye mpona tokóma na esika boye boye eloko moko ezali oyo wana ezali eloko ya liboso mpona makambo oyo mais soki ezali ke ya solo bayebisaki bato ke non makambo oyo il faut bato babima na nzela mpo tosilana na bato oyo lobi na ntongo bato bakobima mbula parce que lobi baparoise eyebele alors baparoise wana na bato babandaki kosolola na bandimi partout soki bazwaki temps wana ya kosolola na bandimi ezala balaiki wana nde bakosala bareunion banini soki bazalaki na objectif moko ke lobi na ntongo bato wana il faut batambola lobi na ntongo bakotambola mais soki ezalaki ke ezali kaka mpo babima totambola marche moko ndenge ezalaka ke bamarche nde tosalaka na oyo na downing street bato bakei ti bapesi bamemo banini bozongi eza nde mosusu mais soki ezali marche ke il faut basilana na bato oyo lobi na ntongo bato bakozonga na bandako te donc biloko ebanda olanda bato kuna bavandi kaka d'accord donc ndenge pasteur du peuple alobi ke na ndenge ndeko alain alobaki bainstitution ezala saisie na baprovince na bavillage eza mpe na bareprésentation ya pouvoir bato wana mpe bakende kobotola yango même histoire ntango bakoyoka déjà ke kote oyo bakangi parlement kote oyo bakangi la voix du Congo tout ça bani babiloko to wana boeza na maboko ya bato bazolinga ozonga te esili même kobuka bobuki na kati badossier ya papamba bato babimi nango bamosusu batumbi bani donc ezalaka ndenge wana ezalaka ndenge wana c'est ça ndeko alain tokomi epa na yo justement nani eloko moko ya nini toza nango nani monseigneur Mosengo na banza mikolo eleki awa quelques semaines passées bakomulgaki ye comme candidat potentiel ya transition na ndenge ye moko mpe azwi le devant ya kosala nini ya komema likambo oyo apele oyo ntina suka est-ce que soki likambo ekei to ezala déjà nsima na ye ou bien ekoma déjà guerre mpo tokomi komona bandeko mosusu tokotanga bango nauti kotanga bandeko ya les amis de Moïse Katumbi déjà bazolancer Moïse for president bandeko mosusu to banda kowelela déjà président sikoyo bien tolanda nanu moto oyo amemi biso na limemia oyo ntina suka nde tosala transition ntina suka bon normalement na ka ya bapays na biso mingi ya oyo babengaka biso bapays dit bapays en voie de développement bapays ya tiers monde na baterme ya bamindele ndenge bamonelaka biso eza bapays moko ezalaka mingi na bainstabilité uta touta na balipanda bakoloniza biso tozwi balipanda tokomi so auto-indépendant tokomi disons indépendant entre guillemets en fin de compte totikala ozala baindépendant te au contraire bafoyer ya bainstabilité efungwama à partir ya bafoyer ya bainstabilité na mokuse toyebi badictature de gauche à droite bacorruption kote oyo baimmoralité kote oyo bref bamboka na biso etongama likolo ya baterre moko ya bainstabilité sikoyo Congo n'échappe pas na logique wana lelo tozali wapi tozobunda mpona tochanger situation tobengana motu moko boye na ndenge akomelaka biso nyonso toyebi mpona tozwa motu oyo akoassure transition parce que eosenga période ya transition avant bastabilité ya bainstitution evanda tozwa bato bazali the right person na right place bato baa bacompétent bacritère ekota en place mpona koyeba ke ndenge azali akoki kosala mosala boye nini nyonso nyonso ezwaka temps yango mona babengaka yango nyonso période moko transitoire tokopasse na période wana siko période wana fo ezala animé par motu moko motu akosala l'unanimité na moment ya crise
surtout dans Mboka Nabiso, 10 pays en voie de développement, où il y a tiers-monde, mingi za l'église. Même en Europe, dans le siècle passé, l'église a toujours joué rôle. On se réfère toujours à l'église parce que, bon, on a eu des proverbes, on a un ce qui peut être vrai ou faux, mais bon, on a changé en côté, toujours l'église est supposée être au milieu du village. Ce qui est encore respecté, l'esprit. Bon, donc, moi, c'est l'église. Pourquoi l'église? L'église, à travers le prêtre, le prélat, Azali, le gardien, il y a morale. Il y a autorité morale. Donc, déjà, moralité, Zali, Moutou est supposé poser un acte bien. Donc, on s'attend à ce que Moussa et Nzambé, dans il y a un cardinal, il y a un évêque. Azalani, bien. Mais est-ce que l'église catholique, ou l'église romane, ou il y a Rome, ou il y a Vatican, est-ce que ça là toujours nous salons bien? D'accord. Nalgana bakisa mukeo kaza. Tokenata musikate. Oti koloba ndeko Katumbi, koto msusu olobi Mosengo cardinal. To zwa kaka biloko moko eloko moko oyo bango nyoso mibali balobaki. Cardinal alobi nini? Alobi mboka oyo eza plantation te bakoko no batikela oyo pour que oya komonisa batu pasi yo moko on voit mana quelques personnes population nyoso ekufa. Wana Mosengo alobi. Côté monsieur alobini, ngai il faut na comme président ngai Katumbi. Personne na comme président. En tout cas Kabila akokene mosika te akofanda kaka awa akoma sénateur. Na pasi nyoso tomoni. Yo sikoyo tia nini na batumi balewe. Okopona nani na minoko na eloko bango bale balobi. Wana motuna na bino bana ya Congo oya lobi mboka ifo tambola na wa lobi azvanisa oya nyokoli bato. Wana iza motuna na bino ma Congo mais tozo ngana ne pas de quoi là ba institution yango izo kokuya. Est-ce qu'il faudrait tout ça la transition moko normale avec le Sénat ndenge baloba c'est le président du Sénat qui va faire l'intérim pendant ba jour bien donné pour na préparer l'élection ou bien il faut que ça là ndenge balobaka pouvoir moko spécial oyo bako sangisa bateto baspirer confiance na ba congolais pour basala nini société civile l'église et tout pour mener transition encore une fois na kaya totia na quatre figures ya lobby le 31 makambo sili lobby makambo tout sili lobby gouvernement eko bima wana babenga ngo gouvernement de crise tant France ezalaka envahi tant ba de Gaulle va parvenir ko bunda ba komiti babengani ba allemand occupant babenga ki basala ki babenga gouvernement provisoire. Ce sont des terminologies qui ne sont pas différentes les uns des autres. Gouvernement provisoire, gouvernement de crise. Il a dit que on ne reconnaît pas, institution, institution corrompue, institution illégitime, incarnée par un individu dont le mandat est ceci-là. Il s'accroche tant bien que mal et de force, manu militari, n'a pouvoir illégitimement, illégalement. Donc, l'institution n'y sont mboka, n'a pas qu'un dondo, n'a pas tout n'y sont mona, n'a pas parlement, tout ça, ce sont tous, minaku, tant que combo tout yo lingi, bango n'y sont pas bango illégitime, illégal. Donc, si koyo, et le reconnaître quand la journée à lobby, bateau basali mouvement, normalement bateau tout fait bayango, et puis dans un sur la confiance de congolais, tout le monde à travers le monde entier. Bateau tellement qui la révolution, on va changer radicalement Makambo. Ils ont supposé que bango batuma kamba parce que ça la révolution pona bola kisanzela to sali yango poto la kisake oyo balinga bazao sala eza mabe biso to sali révolution pona to sala eloko moto la kisa modèle et pour voilà période justement transitoire tango boko mema bato sika oyo esengeli bozonga ndenge ba mboka nyeso obabengaka organisation politique ya mboka oyo pasteur avanda yebi parce que yali domaine na ye babenga organisation politique ya mboka ba institution mboka tant calme koti ba institution mboka bandi kozonga en place wana sikoyo nde boyebi ko organiser babenga la cité donc politique sikoyo récupérer ba lettre de noblesse à politique sikoyo ezongi na place na yango mais lobby mouvement lobby sur le salami soki ba Mosengo bazali boso je ne vois pas que ba pesa ngona moto mosusu wana za économie paradoxale et contradictoire donc voilà passer du peuple bandi ko pusana bras de fer moko ezozalaka entre batu ba leader bazana terrain na batu ya poto mingi bazolo bakeno bino bozana mosika
ebongi boya awa na terrain na ba fan mosusu ba partisan mosusu. Est-ce que nangonga oyo bato nyonso baza na poto il faut bazonga, est-ce que langage wana ezali vraiment digne ya ba leader ya kolobango? Eza dignité parce que ndeko Alain Sali auti kolobango, même paka Omar auti pe kolobango. Guerre eko sale makuna na mboka, mais bato bazali banda, baza pe ko bunda. To bundi e bele d'abord pour ko faire comprendre bato que to zaka tena occupation. Et je biso baba ane pour na ko conscientiser bato na likambo ndenge to zo sala boy. Mais eza pe musala. Tala ezala Charles de Gaulle azaki na Angleterre ba gagné bitumba kuna ake asali musala batu ba monaki ndeko Omar auti koloba situation ya Iran avec Khomeini c'était la même chose na ko ebisa yo ke nani Museveni makambo mingi esale makina Zaire pa na biso pour que yake ndeko zwa mboka Uganda bisika anzo voit mape ko salisa Kagame ko boma biso ye moko Kagame azui nini oyo Rwanda mais makambo nyonso esale na Uganda donc bokolo bateke o bino boya mais tozana batukuna bato bozo nyokola kuna eza bato eza banzete te pe bangonde biso awa toza ko liki ete lobby bakosilana na occupation wana. D'accord. Merci beaucoup du peuple. Mbangu mpaka Omar. Toyebi ke ba force mingi ezali kuna ezali ba force ya ba étranger. Oyo bazali ko konza bana ya mboka, bazali ko bomba bana ya mboka. Na mukolo na lelo. Donc tunaki yo mikolo lekaki. Soki lokola vraiment Congolais a telemi lobby oyo tozo souhaiter ka telema lobby. Ti liboso bato wana. Soki eza na message moko ko pesa d'abord na ba pays oyo eza na bato na bango na kati ya mboka na biso. Oyo bazo ko konza bana ya mboka. Basala nini? Toloba nini et puis bana mboka basa nini na bato wana. D'abord message na ngai ezali clair. Bato nyonso tu o baya na Congo. Na moto a solo soki amoni ke makambo ezokende mabe akosani. Il faut bima nanu Brazzaville ezali. Ba Libanais, ba Chinois parce que soko bimité et puis soki sikoyo débordement et comme siko na ndenge ya mabe. C'est que ba quand Rombour ezali po yo tie mutu mbeli na Zambie. Bazo zela yope Congolais akofanda ndenge wana te kozela ka Chinois kana utambola. Tout à fait. C'est que ba Chinois musu ba olala. Ba olala. Yo ozali indien okekuna okomi ko boxer bango moto ko boxaka tango makambo ikomi ausani akoluka yo. Donc ezala ba soda o ba ya wana ya ba étranger wana. Ba ko joata force mon côté soki ongana ebiso soki bato ba bimi même 1 million d'hommes. Tant ba ka 1 million d'hommes. Force na bango ici. Alors là ndeseka ba kanga bango na maboko. Mais eloko ezoleka bokeo bato par exemple bato bazolo bana biso de to musika. Ah mais tous en musique, tous en pemeni. Pour ça, tous en musique. Combien de fois, bambon de outa kawe comme en Kinshasa. Bon, on a fait ça la musique. Il y a kelasi, il y a santé, il y a école. On monitor la bat, ngai nazalaki very disappointed. En tout cas, pardon, nazalaki découragé. Parce que tant on a eu ma lobayas, ndeko na biso mama wana, hein? Ndeko na biso wana. Azako lobake bino bokendeke kaka pona ba musicien botelemi ah obi ke place na yo kaka eloko wana donc motema nanga mbala mona bite ifuna mela mai parce que nazo mona na bime ndeko mwasi azako yeba biso tokenda batina G8 na Scotland tango tokomi kuna ba barrière foto ta mwana makolo na bazamba Scotland poto bimela ba konzi ya mboka wana boyi. Mais yo solo bato bakeneka hôtel ma poignée moko bopona ba musicien bali. Est-ce que ça est solo ndeko na biso mwasi wana zo kanisa pasi oyo bato batele makana malili yawo. Na bato mususu balo bakabilo balo est-ce que bayebi pasi oyo bato babanda tango biso to bandiko lo ba makambo yo. Bandeko ebele basa ko lo ba lelo to so mona bazo lo bakalo wana. Baba ne ko lo ba. Mais to kotuna na attendele na. D'accord, merci. Attends ko lo moko kaka. To kotuna na. D'accord, merci Mingi. Ndeko Alain. Tu as dit que nous avons force mingi, mais grande force ezali sur place ezali ba multinationaux et ça la kuna. Ils ont financé justement ba groupe rebelle ba société minière ils akuna ba Talibanda. Ils allaient na Katanga, ils allaient na Kasai un peu partout. Province orientale. Est Mobimba kuna. Sikoyo batu wana bazali kuna ba Congolais mususu bazali kuna basala kana bango. Bakota kuna na kati
est-ce qu'il faut s'en prendre aussi na Batouana pour libérer Mboka ou bien il faut que tika bango ko sur la naba? Et si Kanyoso, je pense que je fais confiance dans l'initiateur en mouvement et lobby. Na relaxa bango musala na bango te. Tant que l'initiative, on a supposé que ils ont mis tout ça sur table. Pour en faire tomber le régime, il y aura toujours le siga oyo, tendon d'Achille et Moutou. Les siga au gogo. Au moment où Moutou sort le mot ça y est, les gars tu vas ça ma sport, bah j'ai donné ma dit, ma bêta awa, ma place où il y a point vito, point vito awa, na bani nyonso ba clavicule il y a place au kosa Moutou. Donc ça kaka métaphore pour dire que les alliés ko suka kaka na ba symbole la République te. Bateau nyonso bazo contribuer à travers la multinationale parce que et si gagnons sur l'économie à Congo moins dollars moins écotaka attaque coûte écotaka mingité parce que il faut frapper là où ça fait mal s'il faut qu'on frappe même la portefeuille ya bato donc mutuana anglais wana o investissaka via ba compagnie minière soit comme on dit que machine à production na yé oye que na botimula or ba buki yango ba pandi yango mutu moko alinga ko sombelo ko moko deux fois à terre lo ba ko somba ngo so ko kufi na ndinga normal mais que bapanzaki yango et puis ça va toujours pas na kanda donc place nyonso boyebi que bokoyi ko fragiliser pouvoir il faut qu'on kende na sens wana bao basala kana ba un toyebi mbongo Congo esika mingi kota ka yali na ba production minière ta kuté kota ngo so mingi te mais kota ka sika nyonso yali wana na mwanda mo na faut paralyser yango tout ça so bolo bateke o surtout paralyser surtout crever de faim depuis que beaucoup fana mino kanzala beaucoup fana mino kanzala donc beaucoup fait ce qu'on nzala ngo malamu donc bango peut pas bénéficier na l'autre côté OK et de l'autre bande ko uta ko loba awa normalement il faut que to loba pour c'est comme il a lobby et puis na sûr ba loba pe kaka yango ils ont en quatre stratégie na ba il faut qu'occuper centre vital ezali Villa Gombe et stratégique des basala qui na ba Égypte mais Villa Gombe kuna eza zone verte nombre ya batu les qui nombre batu les qui nombre ba policiers et les qui nombre ya bané mais so bokoti kuna il faut to créer système ya carton ba boîte à sardine na kati ba boîte à sardine bo antarse ngo komi ebele siko Gombe za netini Gombe na ngo circonférence mo rayon mo ka muké effectif en policiers et militaires ils ont combien tant que tu vas faire venir les Zimbabwéens va faire venir les Ougandais va faire venir même 1 million de policiers et militaires dans la ville à Gombe ceux qui vont payer 1 million ils ont besoin de 3 millions d'hommes c'est tout il faut qu'on mette la bango il faut qu'on mette la bango il y a un système de boîte à sardines dans la carton c'est à dire que il faut qu'on crée effet à surnombre c'est à dire que les policiers ont senti qu'ils ont étouffé aux forces vous comprenez moi écoute à tomber la mundu qui va tirer le bon na poche GPCAT donc il faut se sentir stratégie à surnombre qu'occuper yango pourquoi vous occuper centre-ville na ba bord nango ba parage nango nyos quand je dis centre-ville Gombe évidemment boulevard Lumumba limité au ceinturé Barumbu zone Kinshasa Lingwala bokoti côté ya bozo kende côté ya Sosimat kuna entrée ya Kitambo na ba secteur na nyoso wana tout ezali il faut bo pesa bango mukongo la bango ezala etala mai parce que stratégiquement, géographiquement, Gombe, ezali, son côté na Gombe, eza eto. Donc, Congo na yo, ezo tala ebale. Eza le quoi neti bokangi boye, bozo tindika bango ba ya vers fleuve. Et c'est muta plonger na fleuve wana. Muta plonger na fleuve te. Ata kutu ngando te. A nager na pas comme kuna na Brazzaville. Donc, aussi na bango bien. Donc, il faut pas étouffer et puis qu'on occuper ezalo ba benga na terme na jargon militaire, ba occuper et la guerre il y a tranché c'est-à-dire guerre il y a face à face donc vous avez isolé bango ba bouger té bo étrangler bango na kati wana parce que l'ambassade des wana ba Al Jazeera presse internationale des wana bango moko ba ko filmer bango moko ba la la télévision ba la neni régime ils ont tombé exactement les salamanga na Bagdad donc Bagdad ils ont tombé quand ba journaliste à CNN ba za la centre ville il y a capitale bazola qui s'en a pas fenêtre na bango bazo filmer au moins sikoyo soki au moins et la stratégie moko ça peut réussir non sous a pourvu que dans son deuxième fois la même phrase pourvu que ba initiateur du mouvement un lobby bazala sincère d'accord merci bien du peuple oui
bazala sincère toyebi mais sikoyo motuna eza ya munene soki lobby makambo oyo eke lolenge ezosala te parce que na esprit ya likambo ezali ke kosilana na bango mais na faisabilité nango ezali ke pacifisme soki likambo esili te ekomi na suka te congolais akozala wapi akosala nini akosuka wapi au moins ndeko nga soki ozali malade ozwi nanu possibilité ya kokende epai monganga te nakanisi première chose okoluka te aspirine bisika ezali okoyebisa bato boya kosalisa ngai bonyolisa ngai ata loboko oyo mpo nazomona mpasi kisi ya monganga ekoya nsima bato baza na mboka baza bana mike te bato baza komona mpasi eza bango te yo koyebisa ngai yo pacifique to ndima kaka pacifique wana eza théorie mais na manière ya pratique naza koloba na bapoliticien nyonso oyo 2014 2015 2016 bapiololaki makasi batamboli me bango nyonso soit nsima ya au premier ministre oyo ya pembe wana badibanga ou bien alors na oyo mosusu bango nyonso basi bazwi baposte ozoyoka lisusu bango te ozomona lisusu bango te lobi soki bakei na nzela te cible na biso yango wana donc yo congolais koloba lisusu te o te abalaka leki ya soki ya mwasi na ngai te bato wana nde cible na biso donc bato wana vraiment il faut kosilana na bango même nzambe abomaka na situation boye eza guerre bino bozokanisa boke osala nini mais boke bitumba te franchement bato il faut kobundisa penza eza bapoliticien wana oyo lelo bakangi minoko oyo lelo bazomonana te lobi batelefone na bango portable nyonso bakangakanga nde bato wana okutani na ye silana na ye parce que soki tosilani na bafaux politicien wana en tout cas même kanambe nayebi te akotikala epai na biso azosala nini parce que force ya kanambe ezalaka nde bato wana oyo baza na kati ya parlement na bango ya lokuta wana oyo baza na kati ya seni oyo baza na baentreprise ya leta oyo nyonso bazoyiba bambongo bazoloba eloko te mais ekozala pasi ndeko na ngai soki bayebisi oyo eloko lelo ondima oyo te nakotambola te oyo nakobebisa mutuka ya bato te non ça c'est quoi ça mboka wana eza na mbongo ebele lokola ifo to refondre makambo nyonso tosilana na occupation oyo nalinga naloba lisusu ekoki kozala pe ntango mosusu bamu mpe balobi lokola biso nde tokendeki kotia eloko wana ya le 31 décembre année passée peuple nyonso emoni ke tozalaki nsima ya kanambe tika ta tomeka kosala boye emonanake tosalaki toyebi te et nous croyons que ça ne peut pas être ça je crois ndenge ndeko na ngai ale alobi même kulutu na ngai auti koloba awa Omar ke nous devons leur faire confiance dans likambo basali parce que nous croyons que euti na motema na bango penza. Cela veut dire que même bango il faut bazala parce que ekokamu sabiso bamu pe bazate. Donc bozo ko sabiso to ko sama timo kolonini. Ba faux politicien. On tenga na zaka faux politicien te la kisabiso. Parce que soki tomoni bino te lobby cible na biso siko ezabino. Du peuple awa par exemple na diaspora tomoni déjà Belgique à agir ba occuper ambassade Balobaki, France et Sali, je crois pas comment au Canada ou bien États-Unis. Canada peut passer yango, biso pe na diaspora pas boué, lobby balobi, batuba bima libanda, ba congolais bazala libanda. Mais tozali na ba église oyo ngana hôtel mela omingi en tant que monsieur Nzambe. Tozali na ba église oyo lobby okende ko sambela. Ba tonde sabatu ba 2000 ba on balobaka Bercy. Bazana message ni pour na congolais lobby parce que ça les kamona vrai congolais du peuple ezali biloko mibale soit ozana peuple soit oza kolabo oyo nyonso akosala en sorte que makambo na ye nyonso na bato ya kambaka ezala contre likambo ya lobby aza mongura na biso faut to silana na ye. Le problème c'est quoi? C'est que makambo nyonso ezosala makuna na boka ko kanisa te que parce que yo oza kuna te ndo kosala ya yo mupanzi te kozala ndenge wana te. Il y aura une libération. Et ce jour-là, il y a libération. Oyo nyonso a marché qui contre makambo tozolo belawa. Akoza cible na biso. Merci mingi mpaka Omar. Pendant osukisa muke na mutu moko. Congo RDC, toloba Congo Kinshasa ndenge bino mibale bolinga. Congo Kinshasa nga ba RDC na ibina ngamute. Congo Kinshasa pas dozala na respect moko. Est-ce qu'il faut comme un exemple à Chine? Chine natango Mao
babundaka bango na bango nanu bamikangi ba frontière biso tozali au moins na 9 pays voisins oyo directement baza concerné dans la situation na biso bazo ko profiter nango bazo ko détruire Congo tozali directement concerné na ba pays wa libanda. Est-ce qu'il faudrait que Congo Kinshasa lobby soki likambo keiti na suka kosala nanu ko kanga frontière congolais comme conscient abanda ko lia kosala na ye moko to ndenge nini? Mais wana ezali eloko oyo ebelami oyo tolobaka ke identification na localisation. C'est-à-dire bokangi nanu bosele ba frontière ba boda nyonso osele siko botiki nanu bato bobandi sikoyo ko identifier bato na kati. Soki bosilisi identification na localisation ya bato wana nde sikoyo bino na bino siko bobandi ko kamata oyeba ndenge nini ba disposition nyonso tu ya gouvernement oyo ya kosala wapi ya kokosa motoni tokotia ye ni siko. Donc ezalaka ndenge botia bato bichela te même ndenge bolobaki yake bato wana basango bazokende nelo. Mais ngai na kondima ke basango na motema na bango ya malamu baluka soda moko bwaza na makanisi ya malamu batia yasi mamoka. Wana ngai en tout cas pardon boni misala eza ndenge nga na soko. Soki botie moto a Sokoto atie wana bato ya basango bakomi conseiller place. Mais bato a Sokoto mingi bakoma infiltrer bakoma bato a Sokoto soda mingi bazali wana ba yo kana bisa bato a Sokoto za ba wana kitasa bato a Sokoto bapanda na tambululu. OK. Bango bayebi bango bato wana basango bayebi ke bato a Sokoto bazali partout ainsi de suite. Ezali kaka kotala mutu moko azadi bocheye po a réformer nano Sokoto poto e baneni to kodire na ba frontière. D'accord, merci mingi. Donc mutu mususu ngai nazo tindela mbela ezali kiunguru kya kumunza papa wana. Na ba respect to ben to bana pesa papa wana disappoint meki. Ndenge nini yo ko démissionner na tango yo. Bazo zela yo balobi a démissionné te a jui mise en disponibilité pour une raison de santé. Santé kaka mikolo oyo bazozela ye na Katanga, il faut mobiliser na Katanga puisque ezali ville moko eza industrielle na ndenge ya Congo. Il fallait a mobiliser sika wana po bazala na relais na bandeko na Kinshasa po toyeba ndenge nini na développement kona. Bana ya Kivu basi batelemi. Po Kivu aume na kate. Soki Kivu wana azalaki meme wana na maluku. Malamu mingi, merci. Ndeko Alain, sikoyo tokomi na ba politicien na biso oyo batu mingi de fois ba faire confiance ba oyo mususu bazo douter na bango ngonga ekoki mingi ba se rallier. Mais il y a une question. Mingi bazo lo bakaka to se rallier, to sympathiser, to accorder to sali ba bazo lo bateke to ko participer. Raison wana ezali nini so que ça ne loko mon message mon direct na mokuse parce que ngona chez koki. Bon, c'est clair que opposition est allée hétéroclite, hein, pas ensemble était. Semblant gars ou l'examen soit battu qui bas ensemble était. Parce que tout le monde dans la direction ailleurs. Même si on l'a dit, telle position a décidé à partir de Fayoulou. À tout à l'heure complètement à côté naïe. À côté de la dynamique de l'opposition. Oui, au Tali Félix à côté Moussou. Oui, même quand on a 4 IDPS par moment dissension est en la 4. Tendance est en la 4. On peut sentir que à solliciter vraiment bien té. On n'a pas besoin de yébi mais vous le sentez. Est-ce qu'à un moment où on ne peut pas mettre tout de côté d'abord au Kenepo na cause moko rapidement. Normalement ça supposé ça la ndengona. Ceux qui basent vraiment ils se réclament être des vrais leaders. Tout ça na tina ko yébi ça bango té. Bango faut ba yeba que na moment de crise ndesika bato ça la ensemble. Parce que si on pose ensemble tu bon libérer comment. D'accord. Merci Ming. Na 30 secondes malobano asu conseil pour na mokolo na lobby. Na sengi na ba pasteur nyoso na Kinshasa. Bazwa ba téléphone na bango ba téléphoner bandimi na bango nyonso na bango moko baza liboso parce que après journée à lobby en tout cas bilan ko za matata mingi merci mpakoma ngai na sengi na ba communauté musulmane oyo ezana Kinshasa parce que na yebi une partie ya communauté musulmane oyo remplaça komisa o baliaka na kati ya nzungu ya mwana mobali oyo ki na sapato ya mbula trop de musulmans bakoma ba traite bazo kopele na kana. Mais tozolo ba ba mosquée nyonso ezala ya limité ezala wana iso ezala zona Kinshasa ezala njili kuna ezala ki mbaseke kuna so ki ngasali bobima pona bayeba pe islam eza kosala mosala parce que tango bino bokozwa ke bolanda kaka bato baliaka parce que bazali na ba traître na kati islam o bavanda pembeni ya mwana mobali bino ba musulman bozolanda kaka kolia ya mwana mobali wana. Mais tokozwa bino pete matondo mingi ndeko ale
ngai mbela na ngai okene mingi na jeunesse oyo ekobima lobi eyebaka eza jeunesse oyo ekorécupérer Congo après bozala soudé so omoni moninga tombe venir na secours so omoni ke moyen secours eza te na air wana continuer mais bo atteindre objectif na bino boyeba pourquoi bokobima lobi bo se laisser manipuler te muta kosa bino te na t-shirt muta kosa bino te na $10 muta memela bino ninte parce que depuis kala bozaka na passe $10 et mona na te kaka lobi tango zo défendre bani na bino ba $10 bano ya mettez-vous ensemble tout congolais moi si maman mukolo nini boyeba ke boza bo moko parce que soki mabele wana ekei boumbu ya vie mobimo matondo mingi. Alors to comme inasuka balobaki ndenge ndeko na biso bompompo alobaki mokolo wana lobi na bitumba soda alelaka nanu te tango bitumba eza kobeta masasi eza kobeta omoni soki bosali nani babenga ngo repris bosala nini bokunda nanu bibembe ba oyo bakokweya bozwi bango ndenge ndeko ale alobi bomemi bango même na bopito ya biso ezali wana bino baminganga bosala nanu serment d'Hippocrate na bino yo lobaka na tango bozoka blues na bino kosalisa nanu moto ave ya kosenga mosolo bosalisa bandeko bakokweya bosalisa bandeko bakosala ndenge mpaka noir alobi tomesana kotinda tokosorganize tokotinda nde tosuki wana mpona ngonga oyo tokozonga na vers 19h avec mama Jacqueline Polo soki tout va bien mpona kosolola na solo ya mboka na message oyo alobi mpona bana ya mboka. J.J. Komiko. Merci d'avoir invité Nangaï, pasteur du peuple Chabani, toujours à l'écoute. Merci Nampako Omar, toujours très strict. Merci Nandeko Alain, toujours très réfléchi. Ndedo Koutani, J.J. Komiko. Bye bye. En Jésus, nous avons le pouvoir sur toute la force de l'ennemi. Pas de négociation avec le diable, encore moins les démons. Tangwe kokielo mbelemi. Banguna na ngai nyonso balati confusion posala bango ezalaka nde ngai nalimwa bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya lelo machi baluki abitraza na ndambo na biso alekipelo anu la victoire amakita na bango bakomi confondu bakomi kobomba na bango elonga ya biso fote na ngai te na bombama na Yesu likonzi ya makasi esimba bomoi na nga ava osimbanga bomananu ya Yesu saka bomiyeo simande olongi ngai likolo ya kombo na nga bakisa kombo yelombeo ngai nalengisaka kasi nakobanga teo nazalaka na nzambe bandoki bayebi yango bayaka na butu bakutaka ngai bien pendeo Yesu kati na nga akomisa ngai nzambeo ata banyama na samba bango mpe bayebi yango